Bonjour na balandi na biso ya Bongani ya Media. Vraiment, ce que ezwami bino na bike, bozali kosepela. Mbote na bainternet nyonso bomesana kolanda wa bino Marakuja, la métisse noire, vedi mwasi ya mokuse na makambo ya milai, la reine de YouTube. Ela babi sans mbetologie nde ngai nao toza te, sans mbetologie nde okraka momi wana te, sans mbetologie nde okraka jo wana te, et sans mbetologie, eh, nde oyebamaka te. Merci à toi, Dimitri Bongania, mpona bilili, la formule gagnante ya Dimitri Bongania. Merci à toi, Nef Lumière Ngala, mon papa, papa na Princesse Ngonda. Bagros bisous na bino nyonso. Fumu Toto Dikizeko, bagros bisous na yo. Lelo vraiment toyembeli bino docteur en sexologie, docteur en soifologie. Donc toyambeli bino ye vraiment, Jacques aye na plateau na biso ya mbetologie, kaka ndenge ezalaka toujours na kati ya chambre. Tobai tosalela yango parce que akodémontre biso lelo les quatre points cardinaux ya bord ya mwasi na ya mobali, ndenge bakoki koutiliser yango na rapport sexuel. Bonjour, docteur. Bonjour, la reine de la YouTube, et bonjour na bandeko nyonso oyo bazolanda biso partout dans le monde entier. Ngai oyo ya bino, le docteur, le roi de la soif en soifologie. Naza wana, nazalaka toujours wana mpona kotalisa bino mpe korépondre mituna nyonso oyo bato batunaka nga mpona makambo oyo etali banzoto na bino, lokola Nzambe apesa ngai likabo wana ya kotangela mpe na mayele oyo ye moko Nzambe apesa. Kaka à travers conseil ya pamba okoki mpe kose rétablir, kaka à travers baconseil ya pamba oyo nakoki kopesa yo, ezala mosika, ezala na pembeni, okoki kozonga en bon état, obongisa libala na yo ndenge na mesana kobongisa mabala ya bato. Ok, merci, docteur en soifologie. Babi mingi mingi, bosabonner nde na Bongani ya Média, esika wapi bokozwa baémission na bino ya mbetologie, baémission ya politique, ya musique, basérie télévisée, bagag, tout kaka na Bongani ya Média. En tout cas bokozala dessus te, parce que awa nde mosala. Vraiment balobi obeli, opemi, okufi, olongwe, la vie continue. Pas plus, pas moins, juste Bongani ya Média. S'abonner na bande wana rouge déjà ozomona, parce que okozwa baémission ya kitoko. Otalaka esika Marouge aza, la reine de YouTube. Docteur en sexuologie, soifologie, ndenge ozoloba wana, lelo toza na besoin toyeba les quatre points cardinaux ya plan. Oyebisa biso na balandi na biso oyo bazolanda biso na Bongani ya Média. Merci, maman. Sexe, c'est là, yango nde ezali base ya bavie conjugale na biso. Sexe, yango nde ezali kocompose biso nyonso ti ozala ndenge oza wana. C'est à travers la sexe. Bongani ya ndenge azofilme biso wana ezali kaka na nzela ya sexe. Tala kutu ye moko mwana ya Nzambe oyo aya mpona kobikisa mokili oyo, ayela na nzela kaka ya sexe. Eza eloko oyo ya konéglige te, c'est-à-dire eza une chose important, plus même important mpona ntina bavie na biso. Donc nous devons les reconnaître, nous devons les savoir que non, il y a des choses pour remplir afin que oyeba eloko yango eza nini, utilité nango eza nini et pourquoi tosalelaka yango. Parce que lelo eza na tant de personnes bazoyeba utilité ya sexe te. Omona motu bakutani kaka na nzela, ta mosusu mwasi na mobali moko akangi ye na nzela, bakie na bango na se ya nzete, pampapapa, basalisi nzoto na bango, bakabwani. Okuna papapapa yango ozomona tozomona bato ya natalité ezobakisama de plus en plus na kati ya mboka na biso. C'est à cause ya barapport non désiré ou rapport non désirable. Mais pour ce qui concerne nzoto ya mwasi to nzoto ya mobali wana, nazopesa mpona bandeko mibali oyo babalana, parce que biso topesaka baconseil mpona koluka te baoyo nani babalani te, po Bible ezoloba, ezorecommande biso ke non, okoyeba mwasi na yo to mwasi akoyeba mobali na ye kaka après le mariage. Donc c'est cela. Yango wana, mpona bandeko nyonso bobalana oyo bomemaka bavie sexuelle na bino, vie ya mbetologie na bino, bozwaka yango lokola eloko moko ya hasard. Ezali hasard te, c'est des choses oyo ezali sérieux. C'est à travers mbetu oyo nde tokomema bana, c'est à travers mbetu oyo nde bakobenga yo mama mapasa to papa mapasa, à travers mbetu oyo nde okomona ke non, omemi mwana no, ozoyoka na sentiment obenda photocopie na ngai. Photocopie ekozala te soki obendi mama litoi. Il faut sala oyo remplir tâche moko, mais faut remplir yango vraiment régulièrement. C'est-à-dire eza na mibali misusu bazoyeba te ke non, sexe ya mwasi, faut koyeba comment koki koutiliser yango. Bakoki koutiliser en comment? Alors, ndenge oti kotuna nga les quatre coins cardinaux ya nzoto ya mwasi, oui, ça existe, ça y est, ezali. C'est-à-dire ntango nazopasser rapport na mwasi na nga, il faut nayeba ke non, il faut nakende na sud, il faut nakende na nord, il faut nakende na l'ouest mpe est. C'est-à-dire eza na mibale mosusu, soki avandaki ndenge abandaki kaka kolala mwasi na ye, Alors, est ce que papa okoki kodémontrer biso yango? Parce que toza na mbeto awawa, position ndenge nini akoki kolalela mwasi mpo autiliser quatre points cardinaux wana? Non, siwa mbeto yango oyo, mbeto yango oyo, mobali, mwasi na ye na se, to ndenge batelemi, tovandi na biso boye, parce que eza na par rapport ya bato ndenge basalaka barapport na bango. Soki oza na mwasi na ye, yango nzami atie na ye boye, ye aza na nsima na ye, bazobima na bango. C'est-à-dire il faut koyeba comment tu peux mouver hanche na yo. C'est-à-dire biso mibali, yango oyo nde awa. Luketu, faut travailler. Luketu na yo, il faut esala rapport sexuel yango oyo. Soki luketu ezosala te, c'est-à-dire ozali à moitié mort. Oui, donc luketu na yo, il faut koyeba koorienter yango. C'est-à-dire okoki kokende na coin oyo, coin oyo nazoloba eza ya mbeto te, mais eza ya kati ya nzoto ya mwasi. Ya mwasi. Ok, c'est-à-dire ntango ye okende boye, okokende, okei mopanzi oyo, okei mopanzi oyo, okei. Puis faut koyeba sentiment mingi ya bana basi evandaka na nini, plutôt clitoris na ye. Bino bobengaka yango lingala? Lidesu. Voilà. Tioni. Yango wana clitoris. C'est-à-dire quand tu es serré avec ta femme, ntango okei na nord, okei na sud, okei na l'ouest, il faut koluka sikoyo komataka mwa moke na nord wana, parce que wana eza lokola nord. Nord. Ntango okangami, oserrer mwasi na yo, okanga yo, ozokende très lentement, trop serré, okobanda remarquer ke mwasi ndenge aza na se na yo wana, akobanda mpe kokanga. Kokanga yo sikoyo, c'est-à-dire akobandi koactiver ye. Ozosentir ke bozomata vraiment. Voilà. Vol moko. Voilà, yango wana sikoyo, pas trop okotika l'espace mingi te, okangi, osala lokola ozomata sikoyo. Wana ozomata na nord. Donc osala sikoyo wana, donc goro na yo, mokila na yo, eloko na yo eza déjà na kati ya eloko ya mwasi. Tu fais comme tu montes lentement là, trop douce, trop douce. Au fur et à mesure que tu montes, c'est alors que ta femme akobanda mbala moko kozala active. Tu vas pas comprendre que omonaki ata mosusu mwasi asimbaki yo luketo, abandi kokanga yo lisusu makasi. Soki mposali ya koluka osala neti obimaka biso, non, ne sors pas, ne sors pas, bébé. Tu vois, donc il faut savoir utiliser les vagins, il faut savoir comment tu peux harmoniser votre vie sexuelle, il faut savoir comment tu peux manipuler le sexe de ta femme. Parce que ça, c'est tout un plaisir aux alliés. C'est comme un terrain de football. Donc il faut un public qui va s'animer. Le public, moi, ce sont des anges. Quand tu as bien frappé ta femme, et les anges du ciel vont dire Ouais. Le Fils de Dieu a bien rempli son tâche. Tu vois? Donc, au moins, moi, baange bakobetela maboko. Vraiment. Na lola que non, en tout cas, tu as fait un bon travail. Même kutu mpona bamariés baoyo bapesi mbongo na bango régulièrement, ntango ozolala mwasi na yo, okomona ta mosusu oyo moko okomprendre te, omeli kisi ya bokoko te, omeli bongombolo te, ndenge bandeko ebele bazomelamelaka awa, okomprendre te, yo moko activation moko ozoluka. C'est-à-dire les anges sont là pour t'accompagner, bazolingisa luketo wana, parce que ozosala yango avec objectif, parce que eza avec objectif. Quand tozosala, tozopasser rapport, eza pour chercher l'enfant. C'est le seul moyen oyo Nzambe asalela biso mpo toluka bana, multiplier la terre, c'est à travers sexe. Donc eza eloko tokoki kosakana nango te. Ok, merci, docteur en soifologie. Sikoyo, comment mobali akoki kogérer sexe na ye mpona koéviter koéjaculer rapide, akoki ko Éjaculation précoce. Voilà. Wana tobenga yango éjaculation précoce. Mingi eyaka na ba infection, mingi mosusu mpe ezalaka nango normal. Eza bapremière coup mosusu oyo eyaka, ezalaka nango bacoup moko normal, ekoki mpe kowumela. Enlever les rideaux comme ye nango oyo ewumela nango te. Siko qu'est-ce qui se passe? Awa na Kinshasa, basi balingi kaka mibali oyo basalaka nini, oyo bawumelaka. Eza nango mabe te, oui, eza bien, parce que au fur et à mesure ozowumela likolo ya nzoto ya mwasi, au fur et à mesure mpe basentiment ya mwasi esala nini? Emata. Eya na basi mosusu, basentiment na bango eyaka rapidement te, eyaka malemi malemi, mais ntango ozowumela, ya ye mpe esala nini? Ezoya boke, bokutani na niveau moko boye et puis bosepelani. Je comprends. Maintenant, soki neti eza ya batravers oyo eyaka na bainfection misusu, wana esengaka bakisi, olandeli batraitement na yo. Nakopesa mpe mwa moko ya batraitement oyo etraitaka mpe babiloko yango mpona koéviter baéjaculation précoce. Le problème eza lisusu nini? Misusu ezalaka mentalement, c'est-à-dire psychologie na yo. Soki oza à l'aise te, oza kimia te, donc makambo eleki yo ntango mosusu ebele, c'est-à-dire ntango oya mpe na niveau ya mbetu awa, okofute. Maintenant, pour éviter cela, pour mieux gérer ba moment na yo ya koéjaculer, c'est-à-dire quand tu es avec ta femme, tu couches avec ta femme, tu as constaté que mai na yo ya mobali ekomi pembeni mpona koya. Ozo comprendre? Moment wana ezalaka pensée ekendaka vite na eloko oyo bozosala. Eloko oyo mobali okoki kosala eza nini? Ntango omoni ke non, ebandi koya, okoki kocréer mwa eloko moko boye. Tant oza na mwasi, ndenge oza na mwasi na yo na mbeto wana, ocréer eloko moko, soit pour faire de toutes les façons où obima na kati ya sentiment wana, yo obima pour l'instant, soit tu fais sortir ton pénis. Obimi na kati ya nyara mwasi. Na pénis, mais oza na toujours na attitude ya rapport sexuel, oza toujours na attitude wana. Ntango okobima wana, mai wana ekozonga. Ezonga. Ekozonga. Maintenant, soki azongi, ayaka sikoyo na difficulté, ayaka na difficulté. Wana esala su mobali awumela su. Oza sikoyo osala nini? Owumela sa omela kisi sa otia ndenge bandeko na biso batiaka bakisi oyo bazotia na bamitu ya biloko na bango oyo. Ankoro. Sans que omela bakisi oyo bazotia bavin oyo ya banini wana, c'est-à-dire parce que wana ezalaka na baproblème plus tard. Au fur et à mesure tozokola, au fur et à mesure baposa nzoto ebakisamaka. Okóma na 50 ans, 60 ans, maintenant okomi milu mbwa oyo aswaka te. Ozo comprendre? Oui. Le deuxième chose mpona koéviter baéjaculation précoce, il faut opréparer rapport na yo mentalement, parce que eza eloko moko te so outi kaka mosala, oyembala moko: "Bébé, je vais faire, bébé, je vais faire." Non, c'est une chose oyo bapréparaka yango. Ofandi na mwasi na yo, bobandi koloba ya: "Bébé, aujourd'hui nous allons faire des positions si ceci, c'est là. Aujourd'hui vraiment on va faire des rapports moko extraordinaires." Vous comprendre? Oh, donc tu vois, eza eloko oyo il faut communication ezalaka. Entre bino mibale. Cela va encore mpe ekosala mpe ke non, oyo éviter baéjaculation précoce. Ozo comprendre? Soki ezali mpona bainfection, tozali omoni kaka ai oyo kaka ai. Oyo tolambelaka. Oyo tolambelaka. Na ntango ya kala ezalaka biloko ezalaka nini, babengaka yango nini, épice oyo bandaka kotia nano na biloko te. Babandaka kosalisela yango. Bandaka kosalisela yango, ozwi ai ata 10 mbuma, otuti to niki yango na babanini oyo banikelaka wana, ozwi mwa verre moko boye ya babokalo ezalaka babiloko ba mayonnaise wana, otie na mesure moko ya miel oyo ezali frais, otie na ai, osangisi, obalusi, ofandisi yango une semaine na kati ya ndako avant bandomela yango. Place moko boye oyo lumière eza te, nini eza te, omomi mpe place ya malili mpe te. Après une semaine, obandi sikoyo kosalela yango, obandi komela lokola cure, lutu moko na ntongo, moko na pokwa, pendant aussi une semaine. Donc c'est-à-dire ekolongola bainfection, ekotambusa, ekosala circulation ya makila na yo ezala à l'aise, ekopermettre yo ozala mpe bien na vie sexuelle na yo. Ok, merci docteur Soifologie. Tokomi na suka. Merci vraiment na balandi na biso ya Bongani ya Benya. Nayebi ke moko na moko se retrouver à travers émission oyo na oyo docteur Soifologie alobeleli. Merci à toi vraiment, Piron Malanda Mokonzi ba terroriste na kati ya Bruxelles. Merci à toi, Joko Dondi na kati ya Ferland. Merci à toi, Pichu Mayela. Pichu Mayela vraiment na kati ya Brésil, yanga ndeko Pichu Mayela. Ba gros bisous, grand frère propre, ba gros bisous, Pichu Mayela. Pourquoi pas à Diko des chauffeurs ba grand na kati ya Paris, Piro Malanda Mokonzi ba terroriste na kati ya Bruxelles, Pasi Pambu les Vietnamiens de Londres, mon vieux, ba gros bisous na yo lisu talaka yo ti solol vraiment. Pourquoi pas Benina dia maman général Fumutoto Dikize ko, ba gros bisous na bino. Docteur en soifologie, tokomi na suka, numéro de téléphone pe ba dédicace esala bien. Ah, bandeko nyonso bazolanda biso par-ci par-là, ngai nazosenga bato bambongo te. Pesa ngai nasalela yo kisi, natinda ntango mosusu mpe batindi te. Ngai à travers kaka conseil, mpi nayebisi yo: sala kaka eloko boye, sala kaka eloko boye, place yo moko ozali. Ntango ozosala, ozwi solution na yo. Bana basi oyo boposa ya nzoto, boposa ya kosangisa nzoto na mibali esila. Bana basi oyo bokóma bafrigide, bana mibali oyo posa ya kosangisa nzoto na mibali esila. Et je suis là, le réactivateur de la soif, le docteur de la soif. Naza wana mpona koréactive basoif na bino, nazongisa bino na l'état oyo bozalaka nango, parce que sexe, c'est la vie. Sexe, c'est la vie. Même Dieu ye moko azo reconnaître yango, nde aloba: "Multipliez-vous." Donc nous devons se multiplier, mais dans une condition: faut koyeba koarranger oyo etali sexe na biso, parce que yango nde ezokomisa biso baparent, yango nde ebengisaka biso bapapa mapasa to mpe bamama mapasa. Mwana mwasi, mwana mobali, je suis là pour tout le monde. Nakopesa conseil ya mosika et puis okozwa solution. Tu vas bien commencer à dober ta femme, tu vas bien commencer aussi à dober ton homme, parce que c'est ton homme. Ok, merci. Numéro de téléphone? Ndenga nga na +243 89 54 82 256, +243 89 54 82 256. Soki obengi nga, okozwa conseil oyo eza spécial mpona sexe na yo, okozwa conseil oyo eza spécial mpona bobongisi mbeto na yo. Okolobaka: "Non, cet homme aza na raison babenga ye le roi de la soif. Je connais comment désactiver, comment activer ce qu'on appelle la soifologie." Ok, merci, merci, merci vraiment. Ya malamu bozwa e ya mabe botika. Apesi numéro na ye, bokobenga, akoyebisa bino ndenge nini ya kosala. Merci à toi, Floribert Kalombo Kansongo na kati ya France. Merci mon papa mpona cadeau, merci mpona bapoli na ngai nazwaki. En tout cas, jusque là ti solol vraiment ezalaka boyeboye nde ezalaka. Bato na mokili bazalaka boye. So esimbi te, so omoi natangi su kombo yo te, veut dire bandela, bandela lisusu, tu ne solol plus. Pasi Pambu le Vietnamien de Londres, mon vieux Joko Dondi na kati ya Ferlande, balakaka kaka, bakokisaka mpe. Merci à toi, Sola Ricardo Zoao. Jusque là tu ne solol plus. $300 bandi ezala na masuwa ti lelo, masuwa ebunga na océan, nayebi te. Merci na bino so. Merci à toi, Dimitri Bongania, mpona bilili. Merci à mon bébé, à Roussel Lukula, bébé na ngai. Et merci à toi, Chrysolite, ma fille chérie. Et merci à toi, Winner Boudou Kambuyamba, hein, mon fils. Zala yo vraiment ba gros bisous na bino so. Merci nde tokutani mbala sima. Est-ce qu'il y a des chocolats au Bosani yango? Est-ce qu'il y a du chocolat? Est-ce qu'il y a du tomate? Il y aura du chocolat quand tu sais bien manipuler nzoto ya mwasi na yo, ozoyeba. Est-ce qu'il y a du piment? Il y en a là-bas, mais ozoyeba nde kodécouvrir yango te. Merci, bye. Il y a du piment, il y a même de lait. Il y a du lait aussi, Il y a hein. du lait là-bas. Des miel là-bas, il y a du miel ici. Donc, Il y a du ah, mais chocolat. tout là-bas, tout là-bas. Il y a la viande, la viande, la viande, frère, frère. Faut savoir comment on découvre yango. Il y a des choses là-dedans. Ok, il y a Beaucoup de du choses. piment, il y a beaucoup de choses. Donc, je suis là, appelez-moi et on va dire que non, il y a du piment là-bas.